pasi ye nde aza na koki komiboma ye nde bomoni ye wana akoki komi tokolala tolamuki be amisali mabe kaka mpo na mariage ya magali azalaka motema mabe moko bino boyebi ye te biso tozalaka na youtube toyoki ka boye o oh, mabolin kuna na kati ya mabolin na tiktok kuna azosiama na tiktok yango wana omona mpe tolanda ye tolong biso linga toya tolinga toya kokota tiktok te tolanda ye awa tobi tobengani ye kuna na youtube akimi kuna na youtube donc aye kosiama na kati ya tiktok eloko ya salite lokola eloko ya salite oyo fi capable eh? eloko ya salite oyo karine eloko ya salite yo mabolin yo eloko ya salite yo na youtube nde tosambusa okima youtube oyo kosiama na tiktok baomona lokola moto ya malonga na tiktok zoba zoba oyo mbwa nyama kibokolo news tiktok eza application kota na play store telecharge tiktok mosusu tokosabone comme d'habitude mabolin yo mpe tokobanir tiktok na yo tozokitisa yango ekomi bongo yo mpe ya yo tokitisa yango mbwa nyama fi ya salite nyama eh? yoka ndenge alobaka eh? nga na star nga nayebi ba tiktok ya bastar ezalaka certifie eza bongo te oui eza eh? certifie mm. so toke so tokoti ba tiktok nyonso ya bastar ezalaka certifie abongo ah, sikoyo ndenge nini yo tiktok nio ezalaka certifie te ya bastar ezalaka soki okoklike boye eza na basigne wana ya ble eh? basigne wana ya ble bastar nyonso bazalaka certifie monoko solo nyama mbwa hein imbécile nyama soit disant star yo oza star kasi sala différence na biso ti ntango tokokɔta karine mokonzi makolo ebaluka makolo etengama fo tomonaka tiktok nyo eza certifie comment se fait yo ozalaka certifie te na tiktok hein moninga magali abali yo soit disant 1 mètre 90 1 mètre 80 magali abali oyebi magali mwasi ya cocombre ti epuis magali oyebi kobala ye magali mm. Magali ozobala malili ekomi makasi be Magali Magali oyebi kobala Magali lobi akoti na sa vunga nga mona tali na yokeli esu mawa aza wana mikolo nyonso tu nde toza na fi capable na biso na yo nyonso fo to supporter ndenge aza wana alalaka te evoloko butu mobimba wana sikoyo azo raisonner heure wana kandi kasi yango naki kobaniki bokolo ti kande mati abiki mama gali ero alali na sa kuweti na mobali na ye nga sikoyo awa alela nzoto monoko solo bazokima mibali bazokima oza propre te monoko solo masoko solo nyonso elumbaka solo karine tala fiyo akanga mobali te hein yo okanga mobali te na kati yo depuis toyeba bafi nyonso ya réseau sociaux bato nyonso tu eza na mobali moko tasa nsima na yo hein so totali chantal bola ekite mata azalaka mwasi ya trésor abijo totali sara tola azalaka na diego totali mami ngeni azalaka na mode ngai na na mposa barando te nazoloba bato nyonso bazala na mibali na bango babote divine ba ese de panama na youtube bafi ebele ebele bazala na mibali na bango yo mobali no azalaka nani eh? ata in, ata nde yo ofandi na mobali bona fi capable ye na fanda ndenge akumisaka bala yo obala na evi yo mabole adresse ya ndako no na evi ezalaka wapi tala libala sali tosala na evi soki evi aza na swisse karini na belgique obiki pere akoti Baby alles gut. Obimisi yango na nzembo. Boze pere kosukola nayembela bino. Hein? Mbwa oyo fi capable nzala ye biso bebe. Zeraka pere akoti na chambre azwa biloko nde nakimaki azalaki na salon ngai na ye boye alandi nga kaka alongola bilamba akoesukola hein? Bozela na, na dose mwa ndambo pere akoti na chambre ngai nakimaki na chambre hein? Ye ndenge alobake abalana na Evi fi capable libala ezalaka nde tomoni Magali a s'installer na mwasi nde tomona fi capable oza na mobali na yo eh mo toyokaka voix papa azolekaleka ye ndenge aza na ye mo moto abala Evi obala Evi na mbongo no mbongo mbongo ya cagnotte cagnotte Evi ndenge azalaka na azalaka mobali ya ba chinois nyonso automatiquement chinoise nyonso tu acontribue acontribua na mbongo ya libala azalaka mobali azalaka mo donc ba chinoise nyonso ya ba femme seule eza ba chinoise ya ba chinoise ya ba ya ba brazzavilloise ya ba gabonais ya ba guinéen ba chinoise nyonso bazalaka mobali ya evi automatiquement chinoise nyonso tu ayoki mampuya evi aza na droit a satisfaire ye babala ye na mbongo ya cagnotte. Eh, libala bongo yo olingi efanda ndenge nini? Evi aza mobali ya mokili mobimba, aza mobali ya public, aza mobali ya peuple. Eh, akumisaka mpe ngai babala ngai ta monoko nyama mbwa. Baby va. Kommst du später beim Bein eincremen? Ja, ich komme, Baby. Ja? Später. Okay, ich komme, ja? Badewanne. Eh. Merci père, nayebisi père, père eh, tala kaka. Biso mindele ba comprena déjà. Eh, bito edoka bino pesa. Nalobi boye, père akei déjà bimi déjà akei fi capable. Nalobi boye. Yo ndenge okumisaka bato ayo obala Karine. Libala no ezalaki soki omoni Evi na Suisse mabole na Belgique. Yo lakisa biso adresse na yo oyo bobimela ndako mona Evi ata une année. Tala libala osala libala okonsoma libala te. Mbongo ya cagnotte cagnotte fi ya soni fi oyo abali na mbongo ya cagnotte mbongo ya tsintsani eh? Batanga bato babali na raison batanga mpe yo tala eloko ya salite monoko solo nyama eh? Ndako ofandaka alakisa to bakanape ndako ofandaka donc yo yoka no soni te yo te ndenge ozotula yo oza moto otula yo yo oza moto otula yo ozotula na bafille nyonso ya réseau sociaux yo moto otula ye moto otula fille capable na bafille nyonso na bamikala tala mikala na ye kutu baa na mibali na bandako yo soi-disant mabolin yo soi-disant numero uno ozotula ozotula mabolin ozotula makasi ozotula mabe nani yango akozwa yo yo nani yango akozwa yo azolandalanda Kim Prince de Lausanne akataka Kim akotie akimi akimi makidi epola Kim Prince de Lausanne akimi wana matake aza na mataka malonga te akimi akimi ndenge aza na makidi epola akoluka zemi akotambola akoluka zemi nyama akakozongisa Evi Evi alingaka yo te Evi ayaka vengeance toyebisaka yo te toyebisaka ke Evi ayaka.